Dernièrement, le Conseil des ministres de remis bâtonnié par le diabolisé Félix sur ce qu'est le coronavirus. N'anne l'inga qui appelle ça mort au Rwanda, N'anne a qui est ennemi à Congo. appelé sa moto mort C'est Joseph Kabila avec son entourage. Entourage de Joseph Kabila a été animé par des Rwandais. Donc, pourquoi y est Bissabino Nini? Le Oyo, le directeur général de l'Oyo, Oje Frém, Oya Yibimbo, ya l'état a y a 100 jours. mandade amende soki procureyakomi na mandad amende elingolo banini elinkolo baplace nini nyonso bakozwa yo umukamate umukamate eza na shoele elobi tokayeyaka naye na bolɔko nde eloko yango wna bazolukamwa ye basala umukamate na directeur générale ya ogfm deke tozomema tribalisme tozomema divisio

biso on nous a dit des personnes fait par la black biso black est zelaté la, -la justice est indépendante oye bii yo yo yabana rosongi sa yo yo yabana bana ya balala linsa les signes li yo yo yabana ezonga papa caméra mataki taza papa que je respecte beaucoup on s'en rend mais tala degré sous capembe baso bengep le directeur du cabinet du chef de l'état or que c'est un grand voleur vous voyez mais avant 1900 avant même 90 hours basi d'afrique basa rossoa suédois médicale nanaboumimbo ga oye commenté joseph kabine hein vieil liesekeli mt yesasalapetrol na camerou no sala politike ya pe politike ya motema boboto nzambe akotombola yo nzambe atombola bat oyo aza na te na motema ma nzambe atombola bat oyo aza na bolingo talabiso lokla tozanababolingo jou komonangampe nakomi présidet de la républiqe oaobandiai mwana wana ndenge nini mpo ngaina zana nga na te te bashinois botika coronavirus ezabino bino nde botiaka bana mike na bamashine boningi bango bakomi sardine te bino bolingi bokosela bakongola bino bachinois banamboka boza na dubai boza na chine Il faut la soit calme et Du fait que la frontière de se pour que l'épidémie dès que va ouvrir les il faut que Parce que notre pays, la République démocratique du Congo, est plus que la Chine, plus que la France. Si Miko est Koya? train à l'état que l'entreprise soit en train de se faire. de se Kabila, Il Papa, journaliste, il faut que sincère. nzambe meme na makomi na ye alobi ke abala per kolanda batafcc te setion des indiscipline politique nabenga bango na terme vilgero peuple kongolais nyonso akoyeba bata a fcc baza bana makangu ya politikue baza na batata te kongo dialog poincomw kongo masolo kongo kosololacom oboaienba bolandaka mingimingikongo diaaonobonjour bandeko nyonso bazolanda biso partout na monde entier boza partout na bandako na bino na moma ya enemi du monde oyo bazobenga bongo coronavirus pandemie du monde boza na bandako confine na salier bino mabota mobimba place de en direct et la République démocratique du Congo précisément, dans la capitale de Kinshasa, pour nous rappeler la situation générale du pays, la situation politique du pays, comment va le pays, la situation politique, le coronavirus, le président de la République. nde boboni biso face à oh, la camera mpo ete peple oyo afandi na ndako azolela na mboka na ye ayeba makambo ni ezoleka na mboka na bango kongo eza esengo kongo mboka mapamboli bisika oyo nzambe alalaka pongi na babenedictio nyonso yango tokoma binemi ya bato mosusu na mokili barwanda koanvie biso epai bafrancais epai baburundi epai koyiba mboka na biso epai lelo oyo nzambe asungi bisoosav ele de bone foi pour sver son peuple nde toza en direct ya ville ya kinshasa

pourquoi pas la du peuple congolais mutakosakanaizate est déjà avertissement ba français ba loba la charité bien ordonnée commence par soi-même to bandi na kacha na kacha kabine na biso jiretera kabine wana na prison toute personne qui oserait encore

Eh, inondation euti kosalena bandeko na biso auvira nde eza yango wana bozala mitema alaise bozala kolala pongi kitoko malere moko ekokómela mokonzi yamboka te problème ezalike coronavirus oyo moye lisusu básala ba conseil de ministre eza te mpo tozobanga nombre ya contamination ekotambola yango na dernierement bouti komona conseil de ministre esalemi bato ebele badiabolizer balobi felix tchisekedi aza na coronavirusna konsel de ministre aza te le conseil de ministre a ete animé par le premier ministre wana bandoki baka koloba orke conseil de ministre eza susu te mpo na coronavirus meme à l assemblée nationale uose na basénatere mpe badéputé baka kosanganaka lisusu ko, te to kobangaka okorona te to kufa nde yango na zaona conseil de ministre esalemaki bongo na nzela bainterférence ya video ete président na ndako na ye premier ministre na ndako na ye ministre la santé na ndako na ye meparbamoya ya ontere conférence nde yango nao ozomona bato ebele badiabolizaki mboka na biso ezokende kitoko mboka na biso ezokende malamu bomibatela malamu bozala pose wi oui, bandeko nini e koleka na mboka na biso mikolo oyo tolingi tokɔta sikoyo na dossier na debat na biso politique bato báyeba nini ekoleka na mboka cepys la république démocratique du congo aeté envai par des rwandais de bourundais des étraner nakopesa bino exemple ya illustration mpo pokomprendre ke touti mosika tolinga tozala lokola binemi soite besklave ya ba pays voisin parcke le rwanda à travers pale kagame bazalaki na mposa kaka ya kobalkanizer la république démocratique di kongo nde na yango wana ezali moko ya b objectif na biso le directeur saibi delogfrm aza na mandat de recherche mpo na kotalisa peuple kongoe tozalaki mosika antuka napesi lelo papa na nga urlo kenyata raison na badéklaration asalaka oyo aza présidet kenyenn aloba boye c'et grâce à la sagesse e l intelligence des notre président félix tchisekedi oyo babinemi ya mboka bazoluka place nini batia moto na mboka bazokoka te uru kenyata alobaka yango après voyage ni états-unis na moko ya ba réunion ya union africain oyo présiden félixe thisekedi akendaka mais peuple kongolais nacomprena te pourkui biso tozalaka incapable ya kosala ba analyse politique mpo na interet ya mboka na biso Landa va déclarer ce n'est pas l'obinin. j'ai sali la sagesse et l'intelligence du président Félix Tshisekedi. Pourquoi Parce qu'il y avait les ennemis de la République démocratique du Congo qui cherchaient à tout moyen que sa Moto soit mort pour soi mort mais uru kenya talobi claire albi que non c'est à cause de la sagesse de notre président mon président moi Fatibeton c'est à cause de sa sagesse et de son intelligence bangunia ya république démocratique du congo baluki place au motto epela pwete ba congolais ba fa ba kiti. nana linga ki apel sa motto wana nana ki enemi ya congo pwete apel sa motto wana c'est Joseph Kabila avec son entourage l entourage de Joseph Kabila était animé par Rwandais. Est a des Rwandais. ceux bonjour de orugwisa talaka de orugwisa le directeur général DGDA dgda oyo eza service recete euh, service génératere ya recette numéro 1 ya congo oyo babengi bongo directer général des doane et assise eté rwandais tala auti kokufa mikolo banterrement nae eko kosalema wap e eko kosalema na rwanda Dou Peuple congolais, vous êtes aux États-Unis d'Amérique, vous êtes partout. Faites confiance à des personnes comme nous, on n'est pas des menteurs, on n'est pas des escrocs politiques, mais nous avons reçu une bonne éducation politique à travers notre mentor, Etienne Tissegui-Wamoulumba. Donc, Paul Royer-Bissabino-Nini, le directeur général de l'EOJ, où a été bimbo où a un programme de 100 jours parce que chaque fois on a vu les canaux de médias on a vu 100 jours et il y a que l'ongolabis sont zaratés et si ça bise pas citer mais le programme de 100 jours a été instauré et c'est vrai qu'il manque piste pour les peuple congolais à vivre heureux malheureusement parce que le le directeur général Ojefrém Aïebi Mbongo est à l'état. Il a reçu la première invitation, mais à répondre était. La deuxième invitation a répondu était. Maintenant, la Cour de cassation a eu le pouvoir à l'objet de mandat de comparution, A eu le mandat de comparution à Passoli. Pourquoi Entêtement. Parce qu'Aïebi il n'est pas de nationalité congolaise, mais il est tanzanien. Il a prouvé que Saïdi, au directeur général, il y a Ojefre Mazat tanzanien. Maintenant, le procureur près de la Cour de cassation. amoni ke margre la première invitation cher congolais bolanda nga na bokebe parce que oyo oh, eza dossier ya mboka na bino boyebi malamu même nzambe na bacommune alobi qe nous devons prier pour notre pays car notre bonheur a... notre bonheur en dépend. Notre bonheur ne dépend pas par rapport à l'augmentation de la barrière, de l'église. Mais notre bonheur dépend par rapport à l'évolution politique de notre pays. Nous avons un procurer à comprendre que nous avons eu la première invitation, la deuxième invitation, le mandat de comparaison, que nous n'en parlons pas. Nous avons un mandat d'amener. Le peuple congolais, partout dans le le mandat d'amener, c'est de procurer un mandat d'amener. Et le mandat d'amener, c'est de procurer un mandat d'amener. umukamate eza na shoele elobi toka yeyaka naye na boloko nde eloko yango na bazoluka mwaye zbasala umukamate na directeur général ya ogfrm sik oyo zelana prove bino ake aza tanzanien peuple kongole tozala na bandundu tozala na bolingo na motema motema ezala na bolingo Wotemezana ce n'est pas Dieu n'est pas ingrat. Dieu n'est pas injuste. Ne considérez pas Dieu comme un imbécile, mais Dieu c'est un Dieu tout puissant. Oyacp la sur la République démocratique du Congo, la composition y 26 provinces selon la constitution actuelle. On ne peut pas parler de la République démocratique du Congo, sans citer les nom de la province de l'Équateur. On ne peut pas parler de la République démocratique du Congo, ça citer la province de Bandundu. On ne peut plus parler de la République démocratique du Congo, ça citer les Deux Kivu, ça c'était les, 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 les Kassai, ça c'était les grands katanga les bas Congo, on nous appelle la république démocratique du Congo c'est à cause des 26 provinces selon la constitution actuelle et c'est pour ça que vous considérez que nous sommes à l'équateur que qu nous sommes congolais, notre sang congolais vous considérez que nous à ici que c'est le sang congolais, vous considérez que nous à Kassai, qu -ce que c'est le sang congolais dès que vous avez ma tribalisme vous avez ma division Mungunya a profitagana diviso division pour régner malamu. Yangozo mona ba français ba lobba, il faut diviser pour mieux régner. Ya wana memi peuple ko na sensibilisation, to lingana l'amour du prochain. aba politike y n ozamona politieozsalapolitike n tala ve nanga lazalbuve mooboten elongi mais rmipolieelonbadbinaisa arce la, la polite de n nakati ya motma efutaka te tozala visae polele tala biso tosala politie moo yalme ndeko nangajonaliseoza témoin oza liboso nanga misisa na elongi eza te mais jour oy nakobanda poliieaomonamis bandi kobimagalokl madidi martin don tolingana tozala bat moko po mbokana biso kita mboka na biso ekende liboso zela sikoy naprouve binoke tozalaki infiltre nzambe na mirakle na ye maladi moko ebimi na mondo bazobengango coronavirus lokola eza maladie mondiale tokobengango so épidemie te nde yango na bafrançais bakómi kopesa yango pandemie parcque sadve maintenant mondiale akoze a maladi oyo bapei na bapai babloke bafrontière na bango pa pa ke pas d' entrée pas de sortir mei biso tomonike social eza moke soki tokangi babita mombele bakobima ndenge nini parcke na kongo badiktatere oyo lokola joseph kabila atika biso kongole na langaje ekomaka to dijour so obimi te kolia te il faut obima mpo olya mwa ya provizio na motu a kongo a congolais lui moi or provision provisoire za terme ba ti ba ba liki ti bi lokon anda ku congolais ki ndaka wensha ku jour c'était pays pauvre de malheureux ce n'est pas possible un grand pays comme la république démocratique du congo chaque jour monaka mama nazando zo kende au juste toti ka provision toti ka provision te ya wana bonto abomimbo kana comme Joseph Kabila au akosa à papa na biso katanga kabila or que komone Hippolyte kanambi donc peuple congolais partout bozola ndabiso alors qu'est-ce qui se passe bazuba ndeko na bango ba burundé ba tie nena lingina prouver bino identité Ya Saïbi Oazali, directeur général au Fribourg Frém, à qui m'y à Tanzanie, Messie, Messie, Messie Saïbi, vous vous pensez que des Congolais sont des cobo des fatigués, vous vous croyez que des Congolais sont qui sont des imbéciles? Non, nous sommes bien étudiés, temps, même le Burundi bien intellectuel, le quoi la bise au Bazaré, messieurs, Saïdi, au Tiki Burundi, au Tiki Tanzanie. oyei mpo na kopie resursu natirele ya peuple kongolais omemango na tanzanie na koyebisa yo la police interpole ezali oyo bakosala invitation bakobengisaontina kati ya ambasade ya tanzanie okozonga okosamba na justice na mbongo ya bakongoleis boyibi biso noalidesofaa black biso black ezalak te la justice et indépendante oyibi yoyo ya bana okozongisa yoyo ya bana bana balali nzala esengeli yoyo ya bana ezonga papa camera matakita aza papa que je respecte beaukup ozolanda mais tala degré suki a pembe bazobenge pe ledirecteur du le cabinet du chef de ltat orque cest n gr voleur doncce ne pas gtil comeozanasukia pembe na mutu ozokende koiba mbongo oyo bazotia mpo etepeuple ongolaislere ce vimenaa deediiplieoliiee de éducation de politiqe yango naza naosega lase politieongolase tochange to cange po mbokana biso ekende liboso talaleloyo doser ya c0 jour bakómi obengango singa matembele ministre ya finance biento ozare ministre ya bidge biento ozare ozomona papa mokola alati mpe costime ya kodenda na nzela bazobenga ye papa siko bana na bino yo matata ponio estceque bana na yo babengako mpe tata un voleur comme toi moi je peux t'appeler papa onze y bambou on y a banamboka peut-être lelo bamona que le le premier ministre matata pour nous onze donc peuple congolais partout bosan au monde bolu kamakamote état de droit bandit donc état de droit bandit montre dans monteuto que c'est respecté peut-être voleur oh peuple congolais a ça depuis 1960 papa journaliste congolais et c'est un des charjusuroya qui a bouteur histoire mboka bas congolais bayem na 1960 avant indépendance babelgbakendi tant mboka Mboka, Mboka batiki na maboga papa kasavou parce papa kasafu babimisi premier ministre naye mais c'est eh, patrice etmairi lumumbacom premier ministre congo tozalaki na bidet ndenge mo na canada kongo tozalaki na bidje ndenge moko na corée du nord kongo tozalaki na bidje ndenge moko na bresil kongo tozalaki koleka afrique du sud basud africain bazal kozwa suin médicox awa mai tala lelo kongola akoma le complexe mwa min esalel pace na kei soi médico na afrique du sud na kei tourisme na afrique du sud a c'es complexe d infériorité vous voyez mais 19van me avant 1900, avant 90 awa basudafricain bazal kozwa swi médiko awa na nana bomi mboka oyo komona joseph kabila joseh abila jésuis vraiment désolé yango ozombona place nazobisa peuple congolais tolingana tolingana mboka na so. biso ekende liboso to biso toza na bolingoa mboka biso toboyi moyibi biso tolingi kongo ekende liboso donc peuple kongolais Dossier Oyo y a 100 jours, dossier à 100 jours, au e Pessimbois. Moi, le colo à Boyakanaye, pour moi, je vais vous pessier, moi, pessi en dim. Mais cette fois, au pessime moi, le dossier programme à 100 jours, je vois le boy n'a pas de Or que pour la première fois, je vois boya. Donc peuple congolais partout dans le monde, vous êtes aux États-Unis, en Europe, en Afrique. En République démocratique du Congo, précisément à Lubumbashi, dans le Parlement de Boumachipicha, vous allez toujours connecter la chaîne Oyo parce que chaque jour, il y a des informations Oyo. tala lelo konfinemet yagombe basecret komi kobimbe bandako ya bato mosusu nagombe komaka bacasho donc peuple kongolei abungisa ndeko na binobozela après pandemie oyo bazabenga coronavirus kivivra vera sambela nzambenzambe pard sunganga coronavirus ezwanga te nakufa maladi ezwanga te nakufa parcqe mikolo ko ekoya libosotitokoma na mois de juin peuple kongolei bokoyebaki mboka na biso tozalaki wapileoonetoe

yo na rankin nayo omonaka féli tsecedi o est ce que féli tseedi mutu ayibisokokenda osala mosala y pétrole na cameroon oh, e vie lixesekelimt yesapetrol na cameroun no sala politike ya pe politiki ya motema boboto nzambe akotombola yo nzambe atombola bato oyo aza na n te na motema ma nzambe atombola bato oyo aza na bolingo tala biso lokola tozana babolingo 1 jour komonanga mpe nakomi présidet de la républiqe omatiobandi mai mwana wana ndenge nini mpo nga nazana nga na n te don peuple kongolaspartu bozolanda biso na mboka na kongo minite oyo série ekoti bata sécurité akatanga ezala bamilitire eza à la bas policier, etz la bas chef na bango bongo niens niveau aggracatant. Bas la bango niens parce que le président Félix Tshisekedi secrétaire des travaux comité de suivi OYA il y a crise au Kibele qu'enconde à Zaliki comme même balingi balongola tous les militaires et tous les policiers bazana Katanga batsinda ba policiers mususu comme si insécurité à Katanga et ça ba te mais ça autorité locale na bango mokona complice na bango pourquoi bolingi ko tika ba Katange te pourquoi Katanga na biso ça na richesse belle ko tombola mboka boningi comme même ça insécurité pour mboke kendeli bosote yangwana stratégie changé et sengeli ba na ba policiers na Katanga ba changer bango merci beaucoup son excellence ankonde le vice premier ministre et ministre de l'intérieur na mosala oy kosala eza ékole tientiisekedi wamolumba mpo ete peuple kongolais adécouvri liberté naye onela onela ya desinformation bobenga vena nga ben mboyamba po abenga abeshole abeshole abe sikya koleka en direct apesela bino situation politique ya mboka tala leloyo tala leloyo ndenge bazakolobatalleloyo directeur ya kabinet na casho boyebisanga place nini même na france même na états-unis président donald trump obe macron obeba sarkozi bobama baleka oyoki ke directeur ya kabinet na ye yake na justice sans que intervention esalema mai biso tozoyekolisa bango sequi la démocratie voilà papa journaliste mw eloko tozalaki na ngo akopesa peuple kongolai yango wanaerikaka mw eloko ozalaki akopesa pepre kongole yango wana amikoloouti koleka outi komona bakongolais basi kokangama na dubai pe misusu baza koniokwama kuna na chine balobike ba ba, ba, bango nde bamemi cooavirus kuna na cin te bachinois botikala coronavirusi eza bino bino nde botiaka bana mike na bamashine boningi bango bakomi sardine te bino bolingi bokosela bakongole bino bachinois biso bakongole tomaisana na matembele na biso na pundu na biso bato oyo bamemeli biso babiloko oyo eza kongele babiloko o ezoumela ba, na kati ya ba, ba chambre froid eza banani binoti bamad ndeko nanga naz bamaladi o eza nde bamindele baza na bantikor moko y pete baasme tobeleango awa bamalaria tobeleango awa baindisi ba, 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 oyo bazoloba keno eh, coronavirus ezaka bendisoy tomona na malaria température oekomi so dea na 39 biso na kongo toyebiieza malaria eza conséqence ya mabe balinga baprépare mpo na bakongolai minute oyo ndeko na nga journaliste europe états-unis baza na kozwa fimboa nzambe parceke soki lelo biso tozoniokwama malaria soki lelo biso tozoniokwama otifoid bato oy basemela biso bamaladi wana bango nzambe nde azobeta fimbo talá nombe ya badese na erope tala nombre ya badécè na états-unis ces so de blanc bandikoro eza faible biso toza makasi mais yango ekopekisa biso tetosoprivilégie te bana mboka boza na dubai boza na chine bouge la calme et la poser du fait que bah sa internet, a to, epidemic, la frontière de l'Union à Kukangama épidémie et pour dès que va ouvrir les autres parce que notre pays la république démocratique du congo est plus que la chine plus que la france n'a français on on la on l'a alors du fait que la bah bah frontière la Bamboka, papa journaliste à moi et la propagation y a corona wana, isolité t'as Bambo la bamboka en la le congo pendant 18 osepkabil atikeli biso bapubele na balabala kinshase oy baza kobenga kinelabele ekoma lelo kinela poubel basalite na balabala banie na balabala kosuba na balabala nyonso ya kongo ekoma mabe maintenant maladi oyo coronavirus eza maladi moko ke elingi e bosoto te elingi nde bopeto siko sok ezwi mboka lokola républiue démocratiue d congo tala cyango kende na pascal kende na pascal omgo na ndenge bato babimaka kende na marché de la liberté leka le kaka pont ya may anil omona bacrisme esala na cyango siko coronavirus ekota omona conséqence ya liwa ndenge ozala na kongo yango a tokoyebisa bandeko na biso boza na dubay bozala très kalme bozala posé bient tozo lite contre coronavirus parceqe eza na expert moko kongolais abimi oyo azwi kisi ya coronavirus bazokende koteste yango na italie mpo etesila ntango tozosala makambo nyonso ekosila bokozongana bino na mboka sa problème cenest pas bakongolais bamemi coronavirus coronavirus nde ebandi na chine nde ezotambola mboka mobimba

kabila ye moko rwandais Mi, premier ministre ni oyebe nani matata pona rwandais selon bapapa na biso akala azalaki ambasader na rwande na congo ya kozwa deoruguisa premier service régénérateure ya recette na congo deoruruisa rwandai Y'a aussi au Moutonabi no sahibi oh basolo ka Burundi Tanzanie yewo na pe akimi na, na Tanzanie si ko ba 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 qu'est-ce à l'état ou est-ce qu'on s'amourgue Na stratégie à Joseph Kabila aso yini bande konati Papa journaliste il faut bosser là sincère nzambi même na makominaye alubike abba la père nzambi alubike même na bibelubike l'esprit que nous nous les les hommes les humains nous avons reçu si, ce n'est pas un esprit de père mais c'est un esprit qui crie abba c'est à dire tata esprit na biso le Seigneur lui consente quelle stratégie kabila azalaki na ngo yo ku tuozoposengaki kabila géree moko kabila yawana babutambla na baboto ya mbula à ta 100 dollars dans la caisse à lettres alors elle tala le loi comment na kinga kacha comment bambonge belli donc pour n'a koyebisa bino nini on n'a koyebisa bino que peuple congolais par Rwanda, baso qui biso en otage mais nzamba ça les grâce et lelo bana baso comme yo gérer mboka na bango souffrance otomone lelo nzamba yebisa kango déjà bana israël les égyptiens que vous voyez aujourd'hui vous ne les verrez plus jamais les kabbalistes que vous voyez aujourd'hui la famine que vous voyez aujourd'hui des escrocs politiques que vous voyez aujourd'hui des voleurs que vous voyez aujourd'hui vous ne les verrez plus jamais un régime l'état des droits si vous n'avez pas douté, parce qu'il y a des preuves. Caméra Azay est mort. Qui est caméra Le directeur du cabinet du chef de l'État. Or, que y a un régime à Joseph Kabila. Un directeur du cabinet, ce n'est pas n'importe qui qui peut l'interpeller ou l'inviter dans la justice. Azay qui le vice-président de la République, un directeur du cabinet. Ozo Land, l'élo, directeur général OVD. Azay Ozaré, Moutazos ça l'intérim, directeur provincial à la ville de Kinshasa. Directeur du office de route. Azay Ozaré. directeur ya safricas aze asare ozolanda maintenant tozozala ba interpelation ya ba ministre elvis oyo azalaki comanda ya ciango lelo akenda ndolo titoyo akoyokake adaya akozi état de droit C'est-à-dire, il n'y a pas de citoyens qui sont supérieurs aux autres. Il n'y a pas de citoyens qui sont supérieurs aux autres. Il n'y a pas de citoyens qui sont égaux devant la justice. Il y a un même message à chef de l'État dans le discours sur l'État des nations. Avons, en République démocratique, 2020, c'est une année des actions. Pourquoi le président de la République a-t-il une année des actions discours. Il n'y aura pas la justice des pauvres et la justice des riches. sitoyen sera eh, ego devant la justice yango tozomona directer cabinet arrestation ya état de droit ebandi na sityen paisible sitoye ya kimombele te ya kingabwa te mais ebandi na baaue dinitaire le vol nde yango na eza symbole ya ne état de droit voil sikoyo na baimboka oyo baza libanda badiaspora oyo bakima mboka oyo mpona rgime ya abiaabilaazape usut naomiai bsbana mbokaoyo baza na mposa báya kosala mosala na mboka boya bafrontiere ekofongoma na yngo bataxe présid de rpuli azokitisa boya mpo ete boya kosala misala na bino trafic dinuence esili moyibi na kongo esili oyo bafrontire ya miyibi esili bobongisa dea bamboka na bino yango ozmona présid felix iseedalakakbango ntanoak lndres alobi bozwa ata na bino ya kosorganise mpo ete bozonga namboka botonga mofre naz bio kongo oyo na mikolo ekoya okosentir kongooendebno kolanda batafcc te sestion des indiscipline politique nabenga bango na terme vilgairo peuple congolais nyonso akoyeba batfcc baza bana makangu ya politike baza na batata te don banaoy talaka mwana makangu ya fyzikue bazali bana makangu ya politike don bato oyo bazwi éducation ya malamu te na politike lelo oyo problème kamwinasapo esuka po bazorbaki bango nde bamemi justice problème ekabilayemoo problme na i suka wapi na entré afdele mboka bateu nanabosani kombo o a massacre cpalukakayi bosukutangana bakanga ya baboya kolivrer na cpi makambo eza ebele na sie aidpes batumba bato justice esala mosala nini biso nde toye na justice peuple kongoleparo eza zwa dej fufu na motubwakalobaki ta ddr ebandi kobanga kolonel te kobanga ministre te so kobangi ministre bobenga papa na biso ben mboyama n emis oyo babenginga biso tokeluka mutuai na, bapete naazolakisa trafic ninlence biso toke mona usticeokanan so, merci beacoup maisele procurer btyee olakisi symbole y état de droit na gérejim na biso toboyi trafic d' influence omona biso tala biso tnga namona ide pese si, naza na population nasimananga nakobanda ko fivre mpe na arrogance moto asanga eloko aza te mai tolingi tozala ba exemplaire

ministre abidie wana basozele na matete na procurer yo ibe bakombo akotanga ata batangi combo kabila bako lukakae mai nalingi naectifié loco moo peuple congolais acondanaxami po atangaka te mo frère lecteur moko aloba sokolingi o bombela congolais eloco coma ngokana écritur zwa livre kitise 'ecolea messa so amonikalivre balobi 2020 abwaki naye le ongolaievea kongole azaka mut abama solo théâtre enani nigérien ala nzaya osomona trésor lutandila babeg e nani oa kongoleesomae pardon mbadi seso de comédie de de gen qi ne réflécise pas mais soko kombeli congoles livre ke makambo nabombeli congole nakaca livre kongole atangate pourquoi babombelabiso mayele C'est ce que je Kabila va à pouvoir. Ce n'est pas Félix qui est tenté de protéger Kabila. Il a rectifié pour le peuple qu'on a Kabila comprend que la pression externe est allée. La pression est le peuple qu'on a Salinin, À Salinine, Ba a député. Il a voté dans l'Assemblée nationale. Mais qu'on a été conformément à l'article 100 de la Constitution. Il a rôle l'Assemblée, rôle à l'Assemblée nationale. Kabila a été voté dans l'Assemblée nationale. Il a voté dans l'Assemblée nationale. Protégeant les anciens présidents de la République. Dans le protégeant les anciens présidents de la République. Joseph Kabila est l'ancien président de la République. Il est protégé par ces statut-là, adopté par l'Assemblée nationale, publié par lui-même, Joseph Kabila. Donc, pour que Kabila soit arrêté, il faut une nouvelle Assemblée nationale. Oui. Alors, il faut que Kabila soit Mais il faut que l'état des droits ait de la loi, ni censé ignorer la loi. Il faut équitable. tout le monde qui a volé l'argent du pays ait et quelques exemples d'illustrations. Angola, il faut après deux ans et demi, peut-être le président Lorenzo Oya, nouveau président Angola, a interpellé Banana Eduardo dos Santos. Donc, nous avons même au hasard les tout puissants, tantoso salamokili, salamokili t'embalamoko, l'icolo mabélé bétoule mabalamoko, nous avons bien vu sur la Bible, chaque chose a son temps, chaque chose a son temps. don temp ya makambo akokanga batu yonso oya bozala kamena bandako na bino mboka yango ezobonga to bandakolya 3f pajor naopapa oais nati na parlemdebt ya matete namonapapaoba 0ba56 azebisabakoko na ye abna ete oyo natona yango aya na bino yaliboso abotaminate ya na bango yalibosaza soki na 68as maisbatonga toaletebotatetileliy toltebukana toyebi conséquence kolya malamu eza te ozolanda ndeko nanga don biso na régime oyo tomemela bana kolia bana bakolya bakosumban desordre mpo ete régime oyo babengiango regime ya bapapa sociale merci beaukubi

Voilà mon ami, c'est chez nous pas question aux amis. Soyibito lié chez nous pas question pas de trafic d'influence chez nous. Maintenant, régime c'est ça régime habilité c'est ça régime n'a respecté. Yo yo respecté ce qui n'a salé qu'à arrogance pour la zone de idé pèse n'a respecté. To porté la plainte bakaninga mouta côté la gazette. Ça c'est un régime des valeurs et non régime des anti valeurs Et non régime et anti-valaires. Président Félix est ce qui est à qui coton m'a beaucoup à ouïe mon côté aussi la dépense de mosapi moko elokotakasili te mosapi moko etonga a mboka te boya tosangana tocontribue tosunga présidet akende liboso ozomona ngafna bamesha bacanga i gouverne a ville kinshasa mofrai jour naokoma guverne a ville kinshasa wananalakayo discipline elokota na mbokayo nakosilisa koluna baterrasé ekozwala soaner

baoy bazotala nga merci na bino tokomi na biso na suka ya émissio bozala malamu motema oyo je vousme tous tolinga mboka na biso nzambe alobi na makomi na ye malere na motu oy azolinga mboka na ye te tolinga mboka na biso

Maman lui pourquoi on a ça mal collé parce qu'il y a gardé ce ver à finir ma bêche il l'a collé on mal éduqués, indisciplinés, y a un autre ba tout ce sont des personnes très intelligentes en Afrique, Basakanina ki quand bololé bas qu'on est pas bas à cogérer biso. Quand on est motivé maman bête, quand on est tiqué à être motivé maman bête, atteint pour conseiller que l'on combat en pour motivé maman bête dosé. ata kobangan biso bato te oloi a nakozalamotemambemonamotowana melola pe ezati yo boyoookenlifelomonamotema no mabe todoze motema ma tofungola mitema mpo ete mboka na biso ekende liboso felixisekedi aza na manda coup déta te ma aza na manda constittionel mand onstittionel ezala na délai nango c'etàdire soki asali mabe na5bapesayeba 2023 peple akolobanini toretire confiance toluka moto mosusa malamu aceoma baoup aoe Kabila c'est un criminel, a pouvoir en coup d'État. Pourquoi Joseph Kabila comme président de la République et c'est l'aura désiré Kabila N'est-ce pas? L'aura désiré Kabila, a pouvoir en coup d'État. Pour l'aura désiré Kabila comme président de la République. Et c'est si simande qui a being à mobutu Mais pouvoir est comme maintenant pouvoir constitutionnel. Pouvoir constitutionnel, est le pouvoir donné par les peuples, tout soutenir, ce qui a salé le peuple pour retirer confiance. Merci Nabandon Soubalinga Abiso. awa nakati ezakaa nalinga ya kongole kosakanaelanga kongole te osakanna kongole monmagam mpe nakozewa yo banzoto awana gombe yango anati auti koyebisa yo confinme agombe oyebi makambo esalemakona manduki ezaki na basa mabele bakasho a bato mpo moto aministre asala casho ndeko na bino boza mona aza te bayebaleve baketia na kaso as mabele baza na koswan gombe yokomona ndenge état de dekokotaprincipekokota ese bamama nanga bazoniokama bateka bapundu na ba marshé ba ba de la liberté bazwi mbongo na bango mpo bacontribwe ba mpo mbongo camera ayibi soki kongole ayebi te eza mbongo ya leta te euti nalola eza bataxe na biso ya badgda bapundu ya bamama na biso bateka bamatela ba mabaya bambongo na eh... bango na baontribueande yangona camera ibi mpo balia merci na na yo starli lima na confiance opesi journaliste mayele mpo ete to éclaire peuple congolais merci beaucoup kongo dialo pcom